Maison Mère eza ya Werrason te. Sikoyo yebisa biso, Wenge Musica Maison Mère wana ezalaka ya nani? Mais au départ tomonaki Didier Masela, Adolphe Dominguez na Werrason. Maison Mère ebandi sika, ezalaki orchestre ya mutu moko to ya bango misato? Maison Mère eza ya Werrason te. Olobi? Orchestre Maison Mère eza ya Werrason te. Eza ya nani? Orchestre Maison Mère eza orchestre ya trois personnes botangi wana. Werrason ndenge ayaki président, fondateur Didier Masela ndenge ayaki fondateur, et puis na Adolphe Dominguez. Ferre Gola. Et puis Ferre Gola, le dernier fils né, dernier fils na Wenge, oyo akutaki Wenge d'ensemble. Wenge oyo hein, 4x4. 4x4 BCBG. Donc mwana mai ntango ayaki alobi ke masa na, bon en fait Ferre asola na mutu na mutu na ndenge na ye. Nga azoloba ndenge tosola na Ferre, ndenge fi tosola na Ferre. Ferre ayebisanga ke non master, naza na mbongo ya kofuta bino te, mais mbongo bino bokozwa eza mbongo ya mutu oyo okoyembela na bato oyo bakopesa bino mbongo mabanga. Comprendre? Donc on a parlé de ça quoi. Donc c'était ça quoi. D'accord. Ouais. Donc Ferre apesa yo mbongo te mpona nzembo otya na kati ya dynastie, yo bénéficiaka na mutu oyo oyemba, parce que toyeba mango ezala clair mpo tobona so baconfusion. Très bien. Yo bénéficiaka na mutu oyo oyembela nzembo Fredi Matete et puis na bamabanga na yo. Oui. Donc droit ya nzembo wana, yo moto oliaka yango te? Te, droit ya nzembo ya biso Marlène, droit ya nzembo na nga eza nzembo na nga, na kolia yango mokolo na kos'inscrire. Ekufeli te. Na SACEM. Na SACEM. Bongo mpenza fungo. Ekorevenir. Yo oza mwana poto, tu as fait plusieurs années, même des décennies ici en Europe. Depuis kala wana naoka os'inscriva na SACEM te, na ba Spedidam te, na ba biloko mosusu wana, pourquoi? En tout cas, mère na nga, vraiment nasepi na question na yo. Eza mwa bakidiba mike mike, eza mwa bakidiba. Ekomaki ere moko soki mpo Wera chaque soir aoki tika na palin, mais akomaki to kotika nga ntina komofaze mpa na ye aye petit afe. Donc pemaka no awa ti ntina pima pa Wera. Ah, yo mpo ofanda pa Wera? Na pima. Ofanda ndako ya Werrason? Mare, nalia damas. Ok, d'accord. Nalata mbati nga ya Wera, nakozala jamais ignorant quoi. Ouais, pire vie. Donc mère mampata azika maboko na cuisine oyo nga nalia. Oyebi. Matanga nakolela ekitinga na motema, ebimi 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 ebele, ebongwani ekomi makila. Mwana ekoluka liwa ya mwana moto gogo, mwana ekoluka liwa Erike Kenzo, mwana ekoluka liwa ya balaka kacha pichuki pa janjikulwamba na chibachibasu. Oh, chantire bien, oh, trabete matari eh. Papa de onetabise mangu mangele esengi présence ete pe bwengo po te nabika tesmen mondele yo nde ndako oyo natonga.